Apocalypse. Totanga mokanda ya Apocalypse, chapitre 17, totanga verset 1 tina 15, mais tokomeka kosala mwa lecture moko kangourou. Comme ça, tanandaku, tokozwa ta ya kotanga biso banso po ekanga biso tango te. Batangi bongo mokanda ya Apocalypse, chapitre 17, de 1 à 15, mais je ferai quand même une lecture kangourou, donc nako sauter quelques versets. Pour tokanga ba verset ko la clé pour na biso lelo, et comme ma biso na porte auto so la moko na lelo. Apocalypse chapitre 17, verset 1. Puis, un de 7 anges qui tenait le 7 coupes vint, et il m'adressa la parole en disant, viens, je te montrerai le jugement de la grande prostituée qui est assise sur les grandes eaux. C'est avec elle que le roi de la terre se sont livrés à l'impudicité. Et c'est du vin de son impudicité que les habitants de la terre se sont enivrés. Il me transporta en esprit dans un désert, et je vis une femme assise sur une bête écarlate, pleine de noms de blasphème, ayant 7 têtes et 10 cornes. Cette femme était vêtue de pourpre et d'écarlate, et parée d'or, de pierres précieuses et de perles. Elle tenait dans sa main une coupe d'or remplie d'abominations et des impuretés de sa pure prostitution. Sur son front était écrit un nom, un mystère, Babylone la grande, la mère des impudiques et des abominations de la terre. Je vis cette femme ivre des saints et du sang des témoins de Jésus. Et en la voyant, je fus saisi d'un grand étonnement. Et l'ange me dit, pourquoi t'étonnes-tu? Je te dirai le mystère de la femme et de la bête qui la porte, qui a les 7 têtes et les 10 cornes. Tout sauter dans verset 15. Il me dit, les eaux que tu as vues sur lesquelles la prostituée est assise, ce sont des peuples, des foules de nations et des langues. Abandeli, il me dit, les eaux que tu as vues sur lesquelles la prostituée est assise, ce sont des peuples, des foules, des nations et des langues. Apocalypse 18, versets 2 à 3. Il cria d'une voix forte disant, elle est tombée, Babylone la grande. Elle est devenue une habitation de démons, un repère de tout esprit impur, un repère des oiseaux, de tout oiseau impur et odieux. Parce que toutes les nations ont bu du vin de la fureur de son impudicité, et que c'est le roi de la terre se sont livrés avec elle à l'impudicité, et que les marchands de la terre se sont enrichis par la puissance de son luxe. De l'autre côté, solo là, la porte où est allée, porte du sexe. Porte nabiso ya lelo, 8e porte nabiso ya lelo, ils allaient porte du sexe. La porte du sexe est la plus utilisée par le diable. Il n'y a rien que le diable ne puisse utiliser que ça. Dans la vie d'une personne légère surtout. L'ennemi a détruit plusieurs destinées utiles par ce moyen. Les démons et les matériaux sataniques peuvent être programmés dans la vie d'une personne par le moyen du sexe. Dès que tu t'adonnes au sexe hors mariage, tu ouvres une porte à l'ennemi. C'est la raison pour laquelle aujourd'hui, tant de jeunes hommes ne réussissent pas. L'ennemi a déjà accès à leur vie. Et ce n'est pas pour rien, mes frères et sœurs, que Dieu a dit dans le livre de l'Exode, dans le livre d'Exode 20, chapitre 20, verset 14, quand il a donné la pierre de commandement, quand il a écrit les commandements à Moïse, Dieu a dit à Moïse, Dieu nous a dit dans les 10 commandements, tu ne commettras point d'adultère. Dès le début déjà, dans les commandements, Dieu l'avait dit. Et il savait pourquoi il l'a dit.
Soto zongi na mokanda Apocalypse soto totanga 17 na ndambo 18 to mona le pourquoi Dieu nous avait dit cela. Sexe c'est pas mauvais na kata na makambo ya bonzambe eza mabete po nzambe atika yango eza na mokili ye muta sala yango mais soki nzambe asalaka yango liboso c'était pour 3 points. Le premier point pour propager la race humaine. Multipliez-vous. Deuxième point, c'est pour manifester à son plus haut point le vrai amour dans les mariages. Bien dans les mariages et non hors mariage. Troisième point, pour exprimer l'unité entre l'homme et la femme dans le mariage. Mais ce qui est commis hors mariage est commis adultère ou bien commis impudicité. C'est une porte très dangereuse. Oh, moutouye moko kendara komi lukela. Moukana ya 1 Corinthiens, chapitre 6, 18, et le fouillez l'impudicité. Quelque autre péché qu'un homme commette, ce péché est hors du corps. Mais c'est lui qui se lie à l'impudicité, pêche contre son propre corps. Donc, soit le résister au diable et il fuira loin de vous. Mais pour l'impudicité, il a dit fouillez loin. C'est pourquoi Apocalypse, il y a une femme qui était assise au-dessus des eaux. Bazotalisa Jean balobi na mai oyo moni la grande Babylone wana vandeli mokonzi ya impudicité, mokonzi ya bondumba, mokonzi ya ekobo. Ce sont des nations, ce sont des peuples, ce sont des langues, ce sont des rois, ce sont même des serviteurs. Et Dieu savait que les Camerounais en mokili. Le kolaya yé biaza maître ya tona en circonstance avertissa kingana yo déjà les bandeli na tanga Mose alobi tu ne commettras point d'adultère. Si tu veux le faire, marie-toi. Lelo ba vie ya biso mingi e beba na nzela ya ba relation sexuelle. Waneza porte moko o mutu akenda ko fungula na ye moko. Yango Bible soto na 1 Corinthiens chapitre 7 verset de l'obina biso toutefois pour éviter l'infidélité que chacun ait sa femme et que chaque femme ait son mari. Donc, Bible insiste mingi na ba makambo wana. Mais biso tozwa kaka ba makambo ngo na bisengo moko boye o ekanga biso sans le savoir que au-dessus de ça, il y a un grand mystère au-dessus ya makambo wana. Le balanzambe le bila biso 1 plus 1 égale 1. Donc cela veut dire Paul aloba yango soki osangani na mwasi ya ndumba bokomi pe loko moko. Et tant que tosangana kabanzoto wana, nous devons le savoir que tant que tosangana nzoto, sperme auto sangisela la kanzoto, à l'intérieur il y a du sang et dans le sang comme on avait dit, na ba porte to le cas, il y a l'esprit et l'âme de la personne. Donc soki osangani na ndoki, ozwi pe kindoki. Parce que ndoki oyo neti mobala za ndoki mwasi to mobala mwasi aza na ndoki te mobala za ndoki soki bosangani na ye nzoto akotisi esprit na makila na ye kati na yo donc a transmettre yo âme na esprit na ye si c'est un sorcier ekoti pe na kati ya vie na yo bokomi ko se changer ba vie sans le savoir yo komona oza kaka bien mais bato wana bakoti na vie na yo bakangi pe bomoi no bakomi pe kosalela ngo makambo ya mabe. Yango mona kala ba mama musu bazala ko lobao soki bobalani makambo eza malamu te seke o mwasi aza mabe otango mususu mwana mwasi azali na be mobala la banda bala e via mwana mwasi oyebeba transmission ya esprit 1 plus 1 Paul alobi soki osangani na prostituée okomi prostituée donc soki osangani na ndoki okomi pe ndoki. Babylone azo sala na bomoi na biso porte ya sexe très dangereuse.
oyo biso moko tomonaka eza esengo mpe elengi ebebisa bamakambo ebele. Donc ye avanda na ye kaka wana acréa badepte bademo na ye na se apesa bondumba ekota mpe na milimo ya bana na bato mpe ezosala misala lelo. So totali mpe na Apocalypse c'était juste mpe mpona koécrase même mpe kobebisa même mosala na Nzambe. Parce que niveau oyo ekobo ekomeli lelo na mokili toyebi te bambuta na biso ya kala so bakoexplike biso soki na ntango na bango ezalaka mpe bongo. Transmission démoniaque ekoma osalama sans toyeba. Mutu mosusu komona aza mokonzi bia aza na mbongo ya kosakana te mwasi ne na ndako omona kaka mwasi ya liboso peut-être abotaka te mais mona mwasi yango ayebi sekret mobali mpona nini kaka apesa mabota mpona mobali na ye avivre yango bavivaka na mbongo. Mais mwasi ya mibale oyo ya misato babotaka bana kokufa na kokufa qu'est-ce que eloko nini batransmeta na nzoto na yo oyebi te. Eza mpe kaka na kolia te misusu kutu omona kobala yo te maza na mwasi na ye mpe na ndako mazwa bapetite chéri moko libanda atiaka bango bazemi oyo bana bakufaka kaka azotravaille bango sans bayeba. Porte à sexe très dangereux. Faut toyeba nani nazovivre na ye nani on asanganaka ye na libanda na kinsweki lelo bacouple ya bato ebele kota bitumba ya molimo likolo makambo wana oza na yo mari okeluka mwasi moko libanda malheureusement mpo mona koyene kotombe kaka epai ya ange moko bien servante moko ya Babel ya grande ville ya Babylone ya madame la Babylone si bakotisa misala ya mabe na kati ozonga na ndako boye baproblème ekoti na kati ya ndako na yo mais milimo oyo tozwa libanda ntango osangani na nzoto ya moto mosusu oye nango na kati ya ndako no ya libala opesi mpe mwasi na yo yango ekoti na kati foyer makambo nyonso ebebi ye akoti sikoyo abandi koutilize na makambo na ye balobi ye la grande Babylone mwasi wana avandela mayo avandela biso oyo azotinda azokotia ekobo azopakola ngo lokola onction na bomo ya bato ye nde moto abongisi mpe bato ebele et puis c'est vrai tozomona yango lelo na mokili bajeune garçon mingi obe mibali mingi bakoma kopréféré basi basupportaka bango ozopesa makasi mpe bagrâce no ya nzoto mpa na ye yo ozomona kaka sere yango apela yanga balichi sere anso nakomi kaka masolo eleki bia kopianga bibende ozozwa bibende mais en échange de quoi? Ce n'est pas le plaisir que tu la donnes. C'est ton onction nde ye azosutire kati na yo makila na yo oyo azozwa azosalela si okomona ozokoka te libala ezoya lisusu te matata kaka na matata okabwanaka kaka bana ozokoka obokola te parce que y a quelque chose oyo ekota na kati na yo l'air mosusu na mobali no bien na mwasi na yo esprit moko ekota bino deja na kati okoloba tozongi na bino mokanda ya 1 Corinthiens chapitre 6 18 elobi loin de là. Ne savez-vous pas que celui qui s'attache à la prostituée est un seul corps avec elle? Car, est-il dit, les deux deviendront une seule chair. Je me rappelle encore en 2015, aux Aranakin, Vanda Liboso Lopango, Basoda, Foutia, Tinenge Komana Kisasa, c'était vers 7h, 8h par là, boué. Quoi pe kuna balamka na ba 5h na monaka batu batonda totelenda ba nina wana ce oncle bakangi ba fille wana baza basi ya ndumba babulaka na butu mais nzoka bakangaka ba préservatif batekela yango tata moko ya kosomba yango na tongo $50. Bakanga na maboko bana basi wana et je me suis posé la question bakesa nango nini kaka bato ya kisasa nde babeta masuba bite vie makambo kolia bato ezala susu balia yo posalela motu mbongo te ka ndenge azwi basuperme wana akesala yango misala bato mobimba bango wana ke na bango bavi na biso ekenda na babuzo baebele
la porte kaka ya ville ya Babylone. Mingi esengaki no po bakoma na bambongo lelo fo akende koluka basi aussi bakufi na bamorgue po bakushe na bango, la porte du sexe. Lelo tokoma omona tata asali nini oyo te bakangi abimi na mwana na ye po azwa bokonzi, porte du sexe. Ezodétruire basali na nzambe ebele. Totangi yango na mokanda ya apocalypse babi avandeli banation, avandeli bapeuple, azokabola ekobo, azokabola impudicité. Oyo ngana tozomona malamu lelo, nzambe alobaki bokeba na yango parce que eza très dangereux. Ezodétruire babomoi na biso. Lelo basi na biso na bandako bakoma kobunda na esprit mosusu oyo tokotisela bango na banzoto santo yeba. Pourquoi? Parce que naza na mama moko bien, momi na nga moko libanda sala ye pe na simba nga bien. So ke moi bibende moi lichi moi bobien moi mbongo ekozala. Oye na makambo wana so ekokotisa su na nzota mwasi na yo. Matata ekota na ndako. Makambo abezala asusu te. Omona ka yo moko esemwa mwasi na loso bokomi ka pembeni bino mbale, c'est comme s'il y a quelque chose à l'intérieur de séparer bino. Qu'est-ce qui s'est passé? Qu'est-ce qui est rentré dans vous? Porte du sexe. Nzambe soka pekisaka ayebaka tina na yango. Eza porte moko tokenda biso jamais résister nango ezalaka te. Okoka o résister nango te. Yango alobi fouiller. Fouiller. Koloba te konga na sana ba paquet na yebi ko banda Genèse 1 tina Apocalypse soki 22 donc etondanga na mutu okokwea. Fouiller. Fouiller. Parce que soki bosangani 1 plus 1 égale 1. Lelo tozomona bato ebele bazokota na kati ya bamababe bakomi kota na kati ya bamalédiction na bavi sans le savoir ya bato tozolinga na bango libanda. Est-ce que savons-nous au moins qu'il y a des hommes qu'on appelle les êtres en noir? So bokota na internet bomona yango. Eza groupe ya bato bandeke babimaki na États-Unis, ce sont des démons, des extraterrestres, mais bazoya bazolata banzoto ya bato. Balataka toujours en noir. Il suffit aller kasora ebike alati elongi ya papa Didier aketaka pe maman nasi na ndako sans maman nasi ayiba okanisa pe papa Didier. Mais c'est un démon. Ça se parle maintenant de partout. Sikoyo omona mwasi moko ya bongo pe alati elongi ya chéri no moko bo ya 81 bokabwana kaloyeba te. Oye pari ate nazala na Italie. Mais non. Peut-être molimo elati eye po bayebi faiblesse na makambo wana. Bosangani opesi bomoi na yo. Porte du sexe kanga ba vie ya bato ebele etie ba désordre na kati ya bomoi na biso na bandenge ebele. Basi mosusu tobima na bango na ba vie toyeba te. Nzela oleko yeba te elata makambo lelo ba couple mabala na yo ekomaka donc libala na yo ekomaka ya ba problème na ba problème. Pour lelo za la kaso bozobota te na couple tokoselaka basi makambo. Bongo nga mwasi na kenda ko za libando akanganga makambo nzoto na ngai. Na yebi ye nzela na leka na yebi yango. Cadeau na pesa na bomo ya mutu na est-ce que na yebi yango? Porte du sexe. Nzamba lobi tokeba na yango parce que grande ville avandi azo détruire tala siko nenga koti alongwe nanu na baroi alongwe na bato balukaki succès na kati ya bomo ya bondumba lelo akoti na kati ya lingomba bempidiki ya liboso za biso basenga nzambe tala lelo ndenge tokomi na lobango ndeti ndenge nini étalé pour na plaisir ya 5 minutes to fingisi nzambe na ba façon nyonso tout porte du sexe. Ayebaki comment prendre ces gens-là, ils sauront pas fuir l'impudicité. Ils s'approcheront de ça. C'est alors qu'ils tomberont. Et quand ils tomberont, ils fouleront à pied le nom de Jésus-Christ. Nyonso ezobima lelo ezaka kabiso basali na nzambe tozobima na ba réseaux sociaux. Et puis basi yango bakomi na ba esprit moko tozo comprendre te
soka bando salo chantage nazalaka na vidéo na yo nazalaka na vidéo na yo moindre problème a publier nanu ya mwa mukie donc yo moko miyebeli déjà ke oyo etikali eza kano malamu nalandaka kaka ye po soki na kimi ye na kosambwa kima ye loba na kimi yo na kosenga bolimbisi lingombe kolimbisa ngai mais na kati na tiki. Et si tu ne veux pas le laisser, tu resteras sous les jougs de la grande Babylone. C'est la destruction de la vie. Destruction ya bomo ya mutu. So toyeba te tango tosanganaka banzoto tozosangisa na milimo. Tozosangisa na milimo. Tozosangisa na milimo. Faut tokeba na porte là parce que c'est très dangereuse. Vanda na mwasi moko soki na monani te kanga pe nanu motema banda kokimango senga nzamba sunga. Senga nzamba sunga. Le balanzambe na mukanda est Corinthiens 10 verset 13 aucune tentation ne vous est survenue qui n'ait été humaine. Et Dieu qui est fidèle ne permettra pas que vous soyez tentés au-delà de vos forces. Mais avec la tentation, il préparera aussi le moyen d'en sortir, afin que vous puissiez les supporter. C'est pourquoi Bissibiso fouillez l'impudicité. Toke bana porte wana, okoti si ba démon mingi na ba vie na biso. Na banzela mingi to leka to bota na bakidiba. Na banzela mingi to leka to sala makamu na ba na bana basi musu to pesa ba espoir ezake na kobala yo. Ya kangine to lobaki mkololeki la porte de la bouche. Yo lobika na kobala yo chéri. Na bisengo na bilengi bozo vivre laki na kobala yo. Lilobe bwa kame mati likole tanga mezo zele sala misala. Et suppose que nye bongo pas aye muta misala. Akanyo na mutambo maloba na yo. Tumbe koti na vina ole makamba babala. Tumba mingi to koti na ba vina biso kota na banzela porte du sexe. Olinga o lelo 3 jours 7 jours après comme mona mailongine ndio komi mabaku akende kaka yete quel est cet esprit ozo sala kina ko vanda na mwasi te na ko mandia epa ya basi or na za mwana mobali fona sala na motoki na ngana zo porte à sexe et kotise la biso milimo mingi ya ba mari de nuit na ba femme de nuit bakota basiéger bakoma pe osala misala na bango parce que si tosanganaka déjà na mutu na bango moko aya kotisi bango na nzela wana ato Mathieu Kiti et so liaki déjà bokomi eloko moko parce que balobi Paul alobi soki bosangani na mwasi ya ndumba komi pe mwasi ya ndumba tobima na banganga santo yeba bima na bato bakufa santo yeba makambo mingi kota na nzela ya porte wana bandeko basi mingi bankesa makambo ya mabe na bomoi na bango nazo basusu danseuse ya musicien mo munene ya mboka na biso topesa témoignage alobi ngai mutu wana za comprendre que patron na ngai il ne sortait avec moi que quand j'étais dans mes périodes mensuelles yende fa ya koluka ngai ata na luki na façon nyonso to ezalaki na période ya bien tokomonana na ye te jour akoya koloba na ngai aza na posa na ngai c'est que naza na période ya mabe. Pourquoi cela? Pourquoi cela? Mokili ekomi ndenge mingi biso basali na nzambe sikoyo tobongama tokata makambo wana pe totika biso tondimeli yesu to comprendre que la reine est assise au-dessus des eaux donc kindumba na ye azokabola yango na banation na bapeuple na baroi na bato nyonso tu fidélité ekoti na mabala ekobo ekomi lokola neti eloko moko neti komana koloba ondire neti vente ya batelefone aux enchères toza nango lisusu soni te toza nango lisusu soni te biso tozomona yango eza bien na oyo tozotala na baporte ya misu na biso ça nous détruit parce que yesu alobi oyo akozwila yango kaka ata likanisi akometre yango fois de ye bongo ntango tozotalaka yango na baréseaux sociaux c'est la seule porte qui nous détruit par notre propre volonté. Na nzela nini ngana yo toleka mwasi ni ube mobali nini ngana yo toviva na bango
Serre-moi rappelle ça témoignage dans la province. Que Ebani Mouamouké. Azane Moutou a Azape na groupe sangya AST. Ma botana musicien mo moi na bima SS. Bon moi na ba malheur ayela na vie. Tout ça pourquoi? Pour ta sexe. Moutou moka auto sala ba sacrifice na ya sundele lion ka na nzoto. Mwana kala na milimo na nga na kati. Destruction totale ya bomoi na yo. Lelo ba fille na biso simba lisusu te. Ikola ba porte nyonso misusu to fungola la bomoi to yebi te. Bato mingi bazwa ba chance, bazwa ba grâce ya ba vie na biso na nzela ka ya porte ya sexe. Yo moko peno ke tika esprit na yo na âme na yo na nzoto mutu azwa ngo pa ke travailler nango. Des exemples to pesi ya bato basomba ba sperme na bango na nzela. Et kenda ko sala makambo nini? Lobi ba revivre ndenge nini? Ya sepela ki na ke akutani na mwasi mais mwasi wana zali na makanisme mususu. Esprit kaka ya ville à Babylone. So rene na kati ya mokili. Nzamba lobi na biso to kima yango. Nzamba lobi na biso to kanga porte wana. Lelo lo ka liboso sambu si église. Ouais, liboso zali makamto mono basengaka bambongo mingi. Mais ya kosenga bambongo mingi écoute ezala soute ba comprendre que c'est normal. Mbongo fo ezala ko etabusa misala na nzambe. Mais ya bondumba oyo Babylone akotisi na etonga yango nde penza elembisi biso. Elembisi bato bazotala biso lelo. To bomi musala na nzambe na ndenge ya bondumba. Lelo soka mo de la uza place bato ba bengo passer mo na mo monde tozo ka soni. On so abika ka passe bato donc ba bendeli na liste donc c'est très compliqué. Pourquoi? Parce que Babylone a vendaki likolo na biso, a manipulé, a travaillé biso parce qu'on n'avait pas compris qu'il y avait au moins lignée moko boya besprit oya tinde zo kota kati na biso oyo nzamba pekisaka depuis bande na yebelaka tina. Lelo to komona makambo ezo sala na mokili. Nous devons faire attention parce que mikolo pezoya ekozasusu makasi kutu koleka. To mona ka ka lokola ba ba porte à sexe. To vandika ba loi ekwei mibali na mibali bo balana. Pour quel plaisir? Loi ekwei basi na basi bo balana. Babylone azo sala kaka. Et vous comprendrez si vous lisez le livre de l'Apocalypse, au chapitre 17, au 18, au 19, vous comprendrez, il y a un symbole, il y a un drapeau, pour ne pas citer. Marianne, la bête est là, la femme est là, et le royaume est visible. Et le plaisir, il y a sexe, et nous le vivons maintenant. Nous le vivons maintenant. Faisons attention à ça. Parce que les jours qui viennent seront mauvais. On va racheter le temps. Porte wana eza très dangereuse po yango ezosukisa biso masolo. Porte wana pena nde yango ekosukisa siko mokili. Tomona biso na souvenir le grand-père papa na biso Jimmy Swaggart nenga lela. Le jour où il a été tenté pour pas choriste na ye. Ce qui intercesseur na ye wana. Tomona nenga lela et ça la déclin dans le monde entier. Or c'était l'ouverture pour nous autres. Qui ne l'avait pas critiqué. Mais tala lelo ndenge makambo zo sana bomo na biso. Osenga nzambe. Parce qu'il y a l'objet dans Mukanda Matthieu 19 verset 5 à 6 et qu'il dit c'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme.
et les deux deviendront une seule chair. Ainsi, ils ne sont plus deux, mais ils sont qu'une seule chair. Que l'homme donc ne sépare pas ce que Dieu a joint. So nzamba lobi mwasi na mobali soki babalani mobali akolongwa koya kosangana na mwasi na ye bakomi eloko moko. Pe lobi mutu akabola te soki ye nzamba asangisi. Sikoyo lelo toloba nzambe banzela nyonso tu na leka oyo nga moko nakenda komisangisa sa yo sangisa tozokabola ngo lelo na kombo na Yesu Masiya. Banzelo na leka na mwasi moko na kokabwana na ye te. Akangi bomoi même ya foyer na ngana zokoka soko créer ko fonder foyer malamu te likolo na leka na nzela moko boye lelo nazo senga nzambo kata yango. Basi musuto bima na bango mona ça fait 15 ans. Mususu pe plus de 20 ans passé. Ma benga ko kana ba circonstances mo esala ke créer ka trouble na ndako na yo. Vous comprenez un peu kate lelo comprendre kata yango. Au vent d'accord, le message là, à 2h du matin. Vous comprenez le message en faisant le logo, tout le monde mais comme on est qu'à Kebimara na téléphone pour Moutouboza ne peut mener à Mona. Il crée un problème la vie. Porte à sexe. Et lui, il y a un chimiate. Nous sommes même là sur ma cambona ba foyer. Et même sur ma malchance dans ma vie. Toujours kokasuko ça parce que nous avons donné ma grâce, ma chance, la vie sur la vie, to transmettant pas batamisala ma beba kesa la misala. Ubima kaka na mutu mo me kaka ndenga zwa kaka via journée moko kaka wana kena ko bota nango bana na ndenga butu sa yo yeba zoko zara na bana pe na ndenga butu na monde spirituel oza tata mapasa sa oyeba pour les kana nzela moko mabe et c'est là ils ont répertorié na ba vie na biso ya lelo ya bomoi to senga na nzambe to kata yango to lo bana nzamba pesa biso makasi sikoyo ya koyeba kokima pena ya kofuir loi donc poudre d'escampette liboso makambo wana afin que zonga soute pourtant tozoya to moni ndenga utiliser peut-être ngana yo pe to sala makambo nzamba permettre bimate et là obitika pour so sala cette fois-ci o tozo mwana TV là mse kosa to bonga mato senga nzambe matondo pe to kutana kata mabondeli to kanga porte à sexe lelo to longola impudicité adultère fornication nyonso ya mabenzamba zolo bezo pia ekanda pour lobi bato bazana d'Israël ils n'hériteront pas le royaume des cieux. Les impudiques, les adultères n'hériteront pas le royaume des cieux. Donc nzamba longola banga longola biso na héritage likolo makambo wana zo kumba mato bando yebisa nzambe nanu merci pour na lelo sima to kosengela ngo bolimbisi pe tozo katango apesa biso so makasi. Il n'y a même pas fuir, mais reprendre la poudre d'escampette liboso nango. To gumba mi poto bana obondela. Bando zong sanzambe matondo. Na ko lobala nzambe merci pour la journée à lelo. Merci pour na osali kati na biso. Merci pour na ososolisi biso. To sengi matondo pa na nzambe to bondeli. Senga bolimbi sepa ina nzambe. Pardon, remercier na nzambe na yo. Tonda nzambe na oazolo bala biso moko na mokolo. Tonda nzambe na oazolo la biso moko na mokolo. Ba oyo peut-être kanga ebebisa ba vie na biso. Tozo remercier nzambe parce que lelo asosoli singa na yo lisusu. Soki ezaka na porte à tête te. Soki ezaki na porte ya misu te. Soki ezaki na porte ya matoi te. Soki ezaki na porte peut-être ya loboko te. Soki ezaki na porte du cœur te. Peut-être na porte ya sexe oleka na nzela oyo ebebisa makambo. Na kufela bana na ebanzela te mais lelo nzambo zotalisa ngai que je mis mes pieds na salaki ba relation na mutu azaki malamu te na bomoi na ngai. Na remercie pour to lobia motalisi na lisusu lelo nzambe. Bana ko kanisa ba makambo wano bana ko zongisela ngo merci pa nzambe. Parce que lobia ko bombela so seloko moko te. Oya ko talisa yo e ko sosolisa yo bisika nini yo za ko kangama. Porte ni no fungolaka na vie na yo. Tu remercie nzambe pour na bolingo na ye. Tu remercie nzambe pour na lumière pe pour na ko zo sala biso parce que lobi vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Tu vas comprendre la vérité aux alliés sous Massia. Abandi ko sosolisa biso mpole pe to bandi ko kangola ma pe to za ko kangola ma. Yango tozo remercier na komona yango ya Yesu. Tozo tonda Yesu po etazambala muningi.
Merci Seigneur Jésus-Christ. Nous ensemble, Papa, merci éternel Dieu. Il est comme toi, Seigneur Jésus-Christ. Dans le nom de Jésus-Christ. Sasa ipi. Tokesenga bolimbisa epai na Nzambe. Na oyo nyonso tu emema biso na mabe na nzela ya porta sexe. Tokesenga na bolimbisa epai na Nzambe tobondeli. Senga Nzambe bolimbisa. Nzambe alimbisa ngai. Na banzela nyonso tu ya mabe na leka na basi oyo nayebaki te Nzambe. Na basi oyo nayebaka baesprit te. Na basi oyo nayebaka baétat spirituel na bango te Nzambe. Na bima na basi ya mabe. Ntango mosusu bao mosusu kutu baza na bango bakufa nayeba te Nzambe. Na se ya kwiti ya mokili ya bisengo Nzambe nayebi te na bimaka na nani. Oyo ekotisa bakomplication na vie na nga éternel Dieu. Soki eza na nzela wana Nzambe nasengi yo pardon limbisa nkolo mpe longola yango na bomoi na ngai. Bondela na kombo na Yesu Masiya. Banda kotalisa Nzambe banzelo totambola toyeba te. Banda bolenge na biso ti lelo. Nani obimaka na ye, nani naleka na ye, naliaka mbongwa nani. Mwasi nini alatisaka ngai. Mwasi nini abongisalaka nalandaka esengo nini. Oyo etiaka bakomplication na couple. Na kovanda su na basi te. Milimo ya mabe ekoma kokota na ndako pamba. Nzambe limbisanga po te banzela wana nalukaki yango na baposa na ngai moko ya nzoto. Nzambe lelo alimbisa. Nzambe lelo alimbisa. Nzambe lelo alimbisa yo. Nzambe lelo alimbisa yo. Pe banda kosenga na Nzambe banda kokata yango sasa epi. Balien nyonso tu ekotaki na nzela porte sexe. Nzambe banda kokata pe ko éliminer yango dans le nom de Jésus tobondeli. Senga Nzambe uta jeunesse na yo balien nyonso tu oyo ekota na nzela ya porte sexe oyo ekomplika vie na yo oyo ekomplika ekanga ba grâce na yo oyo ebebisa misala na yo oyo ezokotrouble foyer na yo Nzamba bandana kokata yango parce que la délivrance vient de toi-même ma sœur la délivrance viendra de toi-même mon frère quand tu le déclareras que c'est fini au kati Nzamba ebi ko kati esili pe na bomoi na yo Bana kokata yango loba Nzambe balien nyonso tu bademon nyonso tu baesprit nyonso tu oyo ekotaki na bomoi na nga na nzela ya porte sexe Nzambe lelo nazokata mpe koanéantir yango na kombo na Yesu Masiya ezwa lisusu efete na vie na nga na kombo na Yesu Masiya bela Nzambe alongola yango kata yango ekatama na inconscience obima na mutu oyo yebaki te peut-être ayaki kaka po asuye nzoto na yo peut-être ayaki kaka po asuye vie na yo loba na Nzambe papa limbisa mpe kata yango ekatama ezalaki lia na yebi ete yo lobi esika mwasi basangani na mobali bakomi eloko moko Nzambe me oyo yo ndo osangisaka bakabolaka te me lokola yo te moto osangisaka na bato baleka na bomoi na nga na nzela wana lelo nazokata mpe nazokabola yango na le nom de Jésus na kombo na Yesu kata yango na kombo na Yesu kata yango na kombo na Yesu kata yango alobi oyo yasangisi bakabola te me oyo yasangisa te tosangisama na baposa na biso tozokata yango lelo balien wana ezokata na dans le nom de Jésus tozokata yango na kombo na Yesu Masiya tozokata yango na kombo na Yesu Masiya dans le nom de Jésus Christ dans le nom de Jésus Christ na kombo na Yesu Masiya na kombo na Yesu kata yango tokata yango na kombo na Yesu na kombo na Yesu koto zosenga makila na Yesu zosenga makila na Yesu ebana ko purifier pa porte oya sexe na biso nyonso mabe kotaki na kati siko makila na Yesu purifier et sanctifier corps âme esprit na biso milimo nyonso mabe misala nyonso mabe makambu nyonso mabe oyo ekotaki na nzela la porte wana lelo Nzambe a purifier pas sanctifier dans le nom de Jésus tobondeli et que cette porte soit sanctifiée. Je viens payer les sangs de Jésus, Seigneur. Ce sang précieux, Seigneur, pour que ça puisse venir sur moi, Seigneur. Asperger, Seigneur, tous les chemins que j'ai empruntés. Nyonso yesuya ngai na yo Yesu banda ko sokola yango nyonso yesuya bomoi na ngai na yo Yesu banda ko sokola yango soki kangaka yo ba chance ya misala soki kotsaki ba complication na couple Yesu banda sokola yango leo na makila na ye abanda ko sokola yango na makila na ye abanda ko sokola yango na makila na ye dans le nom de Jésus-Christ Nzamba sokola yango na makila na ye porte wana ekoma purifier porte wana ekoma sanctifier que pour ton couple pour ton mari ou bien pour ton épouse porte wana etikala kaka bongo purifier, sanctifier pour la couple na yo na kombo na Yesu Masiya. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de
Jésus na kombo na Yesu Masia na ngongo tozosenga makasi epai na Nzambe. Paul alobi o nazolinga sala nazokoka te o nazokoka te yango nazosala sikoyo tozobala Nzambe lokolo talisi biso porte eza très dangereuse Nzambe tosengi sikoyo lobaki fuye l'impudicité Nzambe nakokaka te mais nayekomikitisa epai na lokola moto na mosuni la chair est faible mais l'esprit vivifie nasengi opesanga makasi sikoyo Nzambe ya koyeba kokima yango ntango nyonso koya po ete kwesa bomoi na ngai tosengi makasi epai na Nzambe na ngonga oyo Samba pesangana makasi ya koyeba ko kima yango cette fois-ci to tikala kaka bongo na bosantu na Nzambe to kima impudicité to kima adultère to kima buzoba na nyonso to kima basali to esuyaki ngai na yo lobi to kata vi wana Nzamba pesangana yo makasi ya koyeba ko fuir maintenant l'impudicité tozosenga makasi epai na Nzambe tozosenga makasi epai na Nzambe na kombo na Yesu tozobondela bondela na kombo na Yesu ko pesa yo makasi il est capable maintenant ma sœur il est capable maintenant mon frère il y a kobesa biso force puissante en fait que to kima mosika na yango tango ezoya atia biso bilembo tozo makasi ya kokima na kombo na Yesu Masia tozobondela na kombo na Yesu Kristo tozobondela na kombo na Yesu Kristo. Alléluia Jésus, alléluia Jésus, alléluia Jésus. Merci Seigneur Jésus-Christ, merci Seigneur Jésus-Christ. Siko tozosenga na Nzambe koloba na nkolo salite nyonso ekotaki na kati na couple na ngai oye kotsaki ba buzoba na couple na ngai oye kotsaki ba incompréhension oye longola confiance kati na ngai na mwasi na ngai to na mobali na ngai oye kotsa jalousie kati na mwasi na ngai to na mobali na ngai na nzela ya vie o na salaki ya ba porte ya sexe Nzambe na sengi o longola yango na couple na biso pe otia kime na kati ya libala na biso na kombo na Yesu bondeli senga Nzamba tia siko kimia na kati na bomo ya libala na yo atia kimia na couple na yo enfin que porte oyo esala lisusu te na bomo ya couple na yo na kombo na Yesu Masia tobondeli na kombo na Yesu Masia tozobondela na kombo na Yesu Masia tozosenga milimo nyonso ekotaki etiaki trouble na kati na couple na ngai nyonso ekotaki po ya kobebisa couple na banzela makambo nga na kosala na ouverture ya porte ya sexe leo na sengi Nzambe longwa pe otia kimia na kati ya libala na ngai otia kimia na kati ya couple na ngai na vivre na esengo na mwasi na ngai na vivre na esengo na mobali na ngai na longwa na kati na lisumu oyo ezokabola ngai na yo Yesu lisumu ezosambwisa kombo na Nzambe ekota lisu na couple na ngai te na kombo na Yesu Masia na kombo na Yesu Masia. Nom de Jésus, nom de Jésus. Kombo na Yesu Masia na ngonga o sikoyo moko zwa force pe puissance ya ko sceller porte wana ya ko kanga yango po fungama isusu te na vie na yo tobondeli na kombo na Yesu Masia yo moko sceller porte ya sexe loba Nzambe na lingi suko mema lisumu na nzela ya porte te na kangi yango libela na bomoi na ngai na tiki ekobo na tiki impudicité na tiki adultère na tiki nyonso eyaka na nzela ya porte wana lokolo kangoli nga Nzambe nga pe na yebisio te na tiki pe na sele na kangi yango hermétiquement na kombo na Yesu tozobondela le nom de Jésus, le nom de Jésus-Christ, le nom de Jésus-Christ. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Visite encore nos vies, Seigneur. Parle-nous encore, montre-nous des choses cachées, travers de Dieu. On fait que nous puissions nous préparer pour le lendemain. On fait que nous puissions nous préparer pour le lendemain. Merveilleux que tu as préparé pour nous. Oui, Seigneur, tu es en train de fermer chacune de nos portes qui ont dérangé toutes nos vies, Père. Merci parce que tu es grand, parce que pour ton amour, c'est laissé moi dans le nom de Jésus-Christ. Alléluia. Na moto kokota siko na ngonga intercession générale na biso na mwangonga moketo tikali nango. Mais première prière na so intercession ya biso ya lelo général ezali boye. Tozozongisa matondo epai na Nzambe pona oyo ya minene asali kati na libota na biso. Lobi tozalaki akolela po ete bandeko babelaki lobi tozalaki kolela po ete mitungisi ezalaki me Nzambe lelo apesi bomo apesi baguérison apesi biyano yango na ngongo première sujet na biso intercession générale lelo ezali wana tozokende remercier Nzambe mpona ba bienfait nyonso azosala kati na biso tobondeli Nzambe
Zo remercier ye pour na miracle sali kata mabota tozali kobela batu babikisami pour na miracle za kosala na ba réponse azo pesa biso na ono sazo ya no la biso tozo remercier Nzambe tozo tonda Nzambe to lelaki mingi malade etungisaki to bangaki nkufa to bangaki makambo ya ndenge na ndenge mais Nzambe alakisi etazali kata na biso pazali kosala to bandi ko remercier siko na komuna ye bikamwa to bandi ko tonda Yesu Masia remercier Nzambe na yo remercier pour etaza malamu remercier pour etasali ba miracle remercier pour etapesi lobiko remercier pour zongisinga na yo na bomoi remercier pour ta sali ya minene ya koleka tozo remercier bonzambe na ye tozo remercier bonzambe na ye nyonso azo sala kati na vie na yo na bana na libota na nyonso azo kokisa tozo remercier Nzambe tozo remercier Nzambe pour ta sali ya minene asali ya minene toyokaki bandeko bazali na bisika bapasi ya ndenge na ndenge mais Nzambe apesi biyano Nzambe alongoli na bapasi Nzambe apesi guérison yango tozo kumisa koneto na kosanzola pour ta Nzambe malamu tonda Nzambe oyo tonda ye pour ta za bolingo tonda ye pour ta za malamu dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus, dans le nom de Jésus, dans le nom de Jésus-Christ, dans le nom de Jésus-Christ, dans le nom de Jésus-Christ. Asanzambe malamu, Yesu azabolingo, Yesu azalobiko, Yesu azalikangoli, Yesu nazo sala kukangola zobiki sazo telemisa zolobi sazo sala minene ya koleka. Toto na Nzambe opeta za malamu na butu na lelo. Tozo remercier pour na nyonso sali. Tozo remercier pour ta Nzambe malamu. Tokumunke mo masanzole bute zonge pa na ye. Azanzambe malamu pona yo, azanzambe malamu pona libota na yo, azanzambe malamu pona bana na yo. Na kombo na Yesu Masia, na kombo na Yesu Masia tobondeli. Merci Jésus. Nangongo tozoyebisa Nzambe. Tozozongiseleka merci koloba na Nzambe toyebi ete basusu bakangami. Toyebi ete maladi ezo ravager kaka. Mais lelo tozoloba na yo merci pour toyebi ete si prendre fin. Tozoloba na yo merci pour toyebi ete so sukisi yango. Tozoloba na yo merci pour toyebi ete zaka nzoto anyoko ezoninga na mutu so kataki. Tobano remercier pour Nzambe bikamo azosala pour likola maladi oyo. Zongisa Nzambe matondo. Zongisa merci loba na Nzambe na ngana remercier pour na bike maladi esili. Loba na Nzambe ngana remercier pour na bike pandemie s'est arrêté na remercier atana zomona te mais na remercier pour na bite zokokisama tonda ye loba na papa na remercier pour na bike sili